Metro eh. Kaya ngai mokolo monenaka awa parce que eza na moske moko ya koma sasa okende wapi? Nakepai te, naotala toilette publique, naotala ngo bametro yango elongi ya babato boye, elongi ya babato. Nga nde naoyoka ko naokonzere naoka omoi nde basi ezemba oka motema ebaluka, naoyoka bongo nayemi nanga nti ngamela masanga te. Non, poni namuta kwiti na elongi ya kwiti. Abi bongo te. Mais est ce que otuninga pwani? Motema ebaluka yo ntango omela masanga ya momela trop na ntango ebaluka. Non, nomela masanga te, whisky te, donc nayebi kwiti te banda abotama nano nalangwa te. Siko naoyoka moi ndenge basi azemi bayokaka motema ezobaluka, ndenge naoyoka siko bongo. Kaka nalamuki lelo, ata poudre naokokotya te, ata gloss naokotya te, donc naokaka mposa kolala kaka, nalala kaka. Eloko kuta ebimisi nga mpo nalalaki na posa pizza, bango nalobi na bayaka nalia pizza. Ben ouais. Nga eh. Nga mpo na nga poto makasi, poto makasi mpo na nga. Nga nakomisi yango poto te. Non, barobe oyo nalingi oyo se oyo eza ba trop wow. Nga alingi mpenza barobe moko ya bongo bongo ya basi ya zemi, oyebi yango.